Bonjour à tout le monde, les amis, tout nabino Gilmas, toujours maître Jorai. Nako senga, nako pe, nako pesa nabino, merci à trop. Bino batu bozako, aimé ba vidéo na ngai. Oya ko aimé pe vidéo, en tout cas, merci à trop. Waneza ko la kisa, makamusa leza ko kende bien, makamusa ko tambo la kitoko. Bino batu bozako, partage ba vidéo na pesi bino ba mbote à trop. En tout cas, merci, merci à toutes les belles femmes du monde. Une femme noire, femme africaine, au toi, la belle femme, je passe à toi. Et l'oba kamarelae, paix à son âme. Merci nabino sikaba obo uti ko s'abonner na sengi na la pesi nabino pena merci pe bienvenue na chaîne oyo comme na lobaka bokozala jamais déçu en tout cas bokozala jamais déçu bino bato pe boza ko inziter na ko cliquer na bouton ya rouge wana sikaba komi abonnez-vous ou bien subscribe bo cliquer yango en tout cas bokolisa bosalisa ko kolisa chaîne oyo elongona nangai comme ça top. To panza penini, masolo enjuda la veni to lobela nenge sheno ezalaki, nenge za kokola. Neloko nangaki na loba sleloyo, antuka na za kosa adresi na bawario. Bawario mwez intelijia sirtu, bawolo bazanga, baoba melaka penza diamba. Baoba za baburik. Koma esplike ke yo, atake fanatiki ya fali, webi koza fani ya fali. Oza ko tinde la mutuneti makoso ba audio ba photo ya nani ya Nikimenga ba finga mwasi ube mama ya bana ya fali pupa est-ce que boza ko yoka kiza na sens mutuneti nani makoso est-ce que aza mutu akiko lobela batu boza ko baby c'est la fali pupa réputation ça le savoir Nikimenga Barcelone azam star été. Aza personne publique été bafinga ye te na niveau international eza na impact été mais fallait ata soki ba lobby ke mwasi asaleli ye boy asali boy bato ba ko fungula sika ba idée ba bi ah nini ndeza ko leka kuna ba bandi ko cheke eza na bato oyo ba ebi vérité baza na conscience o ba ko landa bilobela ba fanité ba ko landa sika ba oyo baza ba fanité. Wana kobimisa sika fali na ndenge ya mabe paske fali bino moko boyebi fali a baby si reputation na ye likolo ya mama ya bana na ye fali aza penza irresponsable aza incapable ya kogere foyer na ye wana vérité erboza kotina maloba ya boye libanda po basala na fali nini po basala na Nikimenga nini Nikimenga za na ye starite aza mama ya bana ya star. Ba bino bomoni e boza ba na lobenga kabino ba wari ba irresponsable ba irréfléchi ba batumoko boye bazaka ka bafane pona kozala fane ils ne réfléchissent pas bien bino kaka fali il faut regarder les noms de fali avec les antécédents avec ce qui est derrière les noms de fali de simanae eza na bana nae eza na basi nae. Eza na bande kone, eza sika bino boza na, bino boza ba ekchecheri, ekchechera, bino bafane boza ba ekchecheri, ekchechera. Oza la wana te fali asala deja kombo. Bieke mizike nende za mbutu mbutu me asala deja kombo. Bawari umoko ya pamba. E na lobaka boza eloko te, bobenga kangai te ya nabiloko ya boy. Soki fali mutu apesa ki. Ba message yango na nani, na kaporal yo, Kamil Makoso le kaporal. Kasi fali as ami kitisi pena makasi. Surtout na ba message yo ye moko achaki na Facebook na ya ba lettre ya boy. Ya isoki avertissement. Lettre ya boy un mutu pena normal oza papa oza na bana. Mwana na ozoko kisa 19 ans. Mwana mwasi azoko kisa 19 ans. Auti na libumu na yo. Kamwa mutakala no wana ebimisa ki sperme. Pe bot po ozala na bana wana. Leloko miko konini ko publie ba anini ba anini. Ba plainte ya moi ya mama ya bana wana na ba réseaux sociaux oza incapable ya ko benga batu ba représentant ya famille na yo bake ne kokutana na famille ya nani ya Niki ozoko kate pourquoi za ko banga pourquoi ti agité bino ba wado soki bo yebi pena ya solo ete fali mutu aza na réseaux soki boza pena kosia ke fali aza na réseaux pourquoi boza agité. Fali aza international.
Fali aza personne publique. Pourquoi boza agité? Pourquoi Fali a quelque chose avocat ce qui a émis que Makamboyo aza innocent na kati? Pourquoi Luki avocat? Ce qui a Luki avocat c'est parce qu'elle ngi défend ses alawana. Mais si que loko boza ko bosana. Basakana kana moi cité. Bino moko mutu nyoso abimana mwana mwasi. Mutu nyoso oyalala penana mwasi. Pe oboya ye. Ba yebi makambo na za koloba. Babo ya ka mwana mwasi na mblo yengete. Soki mwana mwasi asiliki. Akobanda. Doke makambo. Soki alingi kosuki sayo. Akosuki sayo mabe. Mwana mwasi. Soki, surtout o bobala. Bobota bana. Soki alingi kosala yo mabe. Eko zoepe 10 minuti te. Akosala yo mabe. Bino sika ba obo. Bonano boyebi makambo ya basi te. Boza ba mbriere. Boza ba gay. Banani ba homoseksuel. Boza koprani makambo te. Nandenge makamboza kotambola. Soki nikimenga azana bana ya Fali siko. Soki ba mapasa wana. Soki azana zemi ya Fali. Soki ezapena ya solo. Boko sala nini? Makamboza kosala wana. Boko bonike eko sopa bino. Soki makamboza toza koloba. Esalete nikimenga azana zemi ya ba mapasa. Swat nikimenga abota deja ba mapasa. Boebi impacte nini? Eko ambriye Fali ipupa na kare nemo bimba. Makamu yoso Fali azako koma na banini yoyo na barizo sosyo. Wana ezaye loko te. Soki ezaya solo. Nikimenga zana bana ya Fali. Ya ba mapasa. Swat zemi kake ezaya Fali. Me Fali asuki. Na makambo zako sala boy. Soki nde nikimenga lobike. Lelo na lingina loba. Me baki kofuta ye, aleki, bako fute mbongo ebele po aleka na tele aloba. Po soki zaya solo, zana zemi, alingia sopa, alingia sanza pena makambu. Me, ezana ba interview, ba shenya minene o eko kang, eko nini, eko zwaye, po na kusala ba interview. Eko zala isusu babiloko ya ba mike, mike ote ya ba bezi, ya ba nivo, ya ba rezo sosye, eko zala ndesi, na nivo ya ba boate pena ya ba media wana. Makambobo zwango na blagite. Po nangai. Nabino batuboza koyo kanga. Mutata mokote. Nandenge ya sa pusa. Aebi pena makambu. Soki eza ya solo. Soki eza lukuta. Mingi toza ko pesa. Nani sarato la mwa chance. Ya kozala na verite. Bele po mutu ye mutu toza ko bimisa ba foto. Na ba image. Ba video toza ko mona. Na mutu oyo neti. Masolo ya Jonas peza koloba makomoko. Bo izo kende ondire. Bango ne toza komona, soki bango bazo loba verite. Mesika, soki sika nani nikimenga lobi, nalingi na pete lelo. Me solo wana muta oko kako, ako siporte solo wana te. Soki lelo nikimenga lobi, a pete lelo, penda pete ba verite. Me solo wana, eko kimisa Fali penda Europe mobimi, o kimisa e. Ba makambu o toza koyoke pa ba marilo, momon lelo, nani ba sili makambo na bango esili po sara bombi aboye koloba bango pe bazoloba te parce que baza koya na contre attaque eza la pena Karine Mokonzi bango nyoso baza ko kangama ba live na bango esili valer lelo Karine Mokonzi za wapi Karine Mokonzi za wapi makelele ya pamba ba nini ba live na ye esila. Ba live ya mtu lelo za kisoki ba 300 kombe, ba 300. Lelo soki toza kumona Karine Mokonzi za kukangamana ba wario. C'est parce que abungisi deja banani. Abungisi banani oyo. Ba chinois nyoso ba kimie. Sika zoli nga rekipere ba wario. Wanande ba verite. Azoli nga rekipere ba wario. Bo a rekipere na ye bino. Parce que bino nyoso boza na nzungu moko. Boza kukanisa kapenza biente. Ba vrai chinois na ba chinoise ya solo baza ko prendre makambo balongwa pa ya nani Karine kala balongwa kala parce que ba ki ko supporter te mutu aza ko lesa batu biloka mabeba makila ye mutu akotongwa ka ye mutu akofinga ka basi ya bawera ye moko voisekwa ye moko faleza ko benge tantine Fali lelo ko mikolukisa lisusu Fali video eza ko ya Karine Mokonzi kala mingi te boko yoka ngo. Ngana za mutu na lobaka verite na kendeke gauche droite te. Oya koko linga baka angisa shen na nga baka nga. Me verite kutika la verite. Awa eza Gilmas. Maître Jorai. Mutu wa defendra kaba 100 voix.
Bato baza kubwa kisadenga na lobe la kabango. Faire égal à les meilleurs chanteurs du moment. Nani mutako wangana de tous les temps. Inos bi, mutu waza ko sala makambu penana mikolo ye mutu wakangima solo. Eritye wata veke rumba intelligent, miziki oyo doke, totika la koyo katena ba sistema ba rumba. Ba texte, danger. Nalo bela bangote, maestro Fabregas, nalo bela ete pourquoi? Bozako bwa kisaba, bozako sundo la bango. Boko ze la kaka soy ba zui lupe mba, bino moko, bino nisi boke kuna. Me ere baza na bes, bozako bosa na bango. Ngana lobaki na kotelema. Na kolobe la vérité kaka. Bota langa 2 personnes, bota langa 3. Na kota la kaka na ba vérité. En tout cas na pesi bino tu, merci bino batu bolandinga tina suka. Elo wako pesa bino penza izate, me merci kaka. Elo na kosenga na bino wabo sabone, massivement, na chaîne yoyo. Objectif na biso eza 20 000 abonnés. Na ane yoto to silisa, 20 000 abonnés, eko sa la kitoko makasi. En tout cas, on est dans les bons. Bye.